Sans Molière to filmer na libulu na ngai. Aza wana so filme. Nini na boye? Ememama bato balela bato. Tia elongi na yo boye, tia ndenge. Tika ngai ve. Tia bamona yo. Pardon. Pepe, pardon. Pardon ve. Na likambo Maman oyo mwasi na osali nga nde omoni mabe te. na nini mwasi na nga naloba Obuki te. bureau ya l'Etat. Merci ve. Nakende ata wapi, nakende te. Chef, précisément awa toza na quartier nini? Toza na quartier Maba, précisément na commune ya Nsele, na nsima ya Kanseta Arare, na Kanseta Maba, pasa Maba. Meka koexpliquer biso problème ya ndeko mobali oyo tomoni bobengeli biso. Ndeko mobali oyo aza malfaiteur na kati ya mboka oyo. Tokangi ye na 0 heure, aza kobeta mwasi po aboma ye. Toke, tokuti ye, tozwi ye, toye na ye awa na mwasi. Nde omoni avandi wana, pasule bilamba, alingi akunda ye na kati ya libulu. Korécupérer, torécupérer, toye, totie ye awa na garde à vue. Tema azalaki na kwiti mpo na ntongo basambisa ye. Na 3 heures du matin abuki bureau ya leta, ndenge omoni wana, na kraka, na mesa ya leta, na drapeau. Atomboli na yango, akimi, akati ngambo ya mpasa 1 kuna. Tolandi ye ti tozwi ye te, tofiler ye ti akei kobwaka mesa ya leta na drapeau. Kota abwaki, ye moko ayebi, fo akelakisa biso. Sikoyo tozozwi ye, takimi, toye kozwa ye na 6 heures na se kote kuna ya libulu, mpo azokima kota Kanseta. Torécupérer na kraka, azokeluka bafungole kraka moko yango. Moi tozwi ye, ye nde aza éclaireur ya bamalfaiteur nyonso na kati ya mboka ya mpasa. Aya na ekiri na ye, ndako oyo tozwa ye, esika ekiri na ezali yango. Tolingi ye nde alakisa biso bato nyonso ye opéraka na bango na kati ya mboka oyo, mpo tolakisaki na kati ya mboka oyo ya mpasa sécurité ezosala mosala nango ya complicité na la police. Tozolala te, tozosala mosala, mbata ezosala mosala nde bakonzi bapesi ordre. Sikoyo drapeau ya leta abimisi yango te benene? Ti sikoyo na tozwi drapeau te na mesa ya leta ya kimi na yango. Amoi te, bapolicier basalaki azo babima ye mokie kosala bapatrouille na 3 heures wana. Moko atikalaki na poste, asimi mwa pongi, ye abuki mesa, akimi na bango mbango. Comme ye moko ayebi mboka, batio na bango, akoti-koti bazamba, bamai, akatisi. Mais service intelligence comme eza na kati ya mboka, toluki ti torécupérer kaka. Yo baluka, baluka boye, baluka, baluka, ndio nanga, baluka, baluka. Akozanga fati nga nalingi te. Ah, yo obwana. Nayibi nini? Oboye. Yaya DPP, likambo te ve. Yoka, bayebisa biso bato. VPP, VPP, nana ta aloba te su te ve. Omoni mabango. VPP, likambo te ve. Petit frère. Papa. Lobela biso ya suka, mesa ya leta otie yango wapi? Mesa ezali. Ezali place nini? Nga mona yebi place na kozwa. Esika nini? Maboko. Petit, facilité biso toyeba eloko oyo tokosala na suka. Nabi mesa ezali mpe nga moso toyebi nde nga mona ozwa, nayebi. Sur quelle avenue? Nayebi place nakitisaki yango mpe. Oyebi place okitisaki yango? Ah, VPP, tikanga te. Obuki bureau mpo na nini? Bureau ya leta obuki mpo na nini? Ve. Masaka mpona. Papa, répondre na bureau, obukaki yango mpo na nini? Aotunaka yo ozole papa. Trésor. Monsieur Trésor. Trésor, nazotuna yo, obuki bureau ya leta mpo na nini? Boweli nini? Likambo nini elekeli yo? Expliquer, bayeba likambo bayele bakangeli yo awa. Okomi awa, okomi. Tomoni sous présence na yo awa, nayebi te obakisi nini komona lolenge ndeko mobali oyo abuki sho, akimi na drapeau ya leta. Yo obakisi boni? En tout cas, pa Molière, nabakisi a na pasa Maba, colonel Justin fa bakisa ba ya policier ebele, abakisa ba ya maître ebele, mpo ata ndeko mobali akimi drapeau ya mboka, abui cachot na 3 heures du matin, akimi ya. Nasengi na colonel Justin arenforcer bapolicier ebele na pasa Maba, arenforcer ba maître volontaire na kati ya Maba awa, po eza très dangereux. Te to na moment ya bafeti ya Selimbeba, est ce que ya malamu? Ya nasengi na bakonzi ya mboka, mutu nyonso abena tata, mama, abena mwana matoi. Tata na période ya feti ya buki cachot, akimi na baninga na ye. Bapolisi basali tu, bakangi ye, bakangi ye. Après ça, mais drapeau ezomonana te ti sikoyo. Drapeau ya mboka ezomonana te sikoyo, elakisi nini? Ya nasengi na boye na bakonzi ya mboka basala tout, barenforcer sécurité ya mboka na mpasa Maba kuna. Sans Molière tofilmer na libulu na ngai. Aza wana so.